Wikili Live. Biso ba erosion na ba quartier ba commune ndenge na ndenge kasi oyo to ekokuta awa na commune ya Nsele na quartier bibwa singainga il faut que lukele yango kombo bino moko botala okondi mateke ba mapangu na bandaku nde ezalaki awa donc kotoyo avenue nyonso ezala erosion na yango ndeti avenue oyo erosion na yango yangoyo avenue mususu tala kabakata na erosion okondi matena pasi pe mawa donc kote oyo Mbutu mbutu ya ba erosion ya dega population ya kotoyo bazali na pasi po bandaku na bango ezokendekala mingi te balobi na mikoli ngala facile bambulu euti obeta awa eleki pa meme de mois bebisi kutu tala yo moko ndenge bebisi awa bandako esindi na babiloko na nyonso na bambeto donc bato bazose retrouve bakomi kana encore mbula ya butu echauffaki moyenza te esalami na 3 mois po tala na mabele na biso ndenge yali awa eza ya zelo mbula soki ezobeta na bato oyo baza kolekana lekana mai ezokuta likolo ezokita na se bakonzi babongisela biso esika oyo barangele biso yango batinda ata bato baya bakundakunda place oyo tobongisa batyela biso bacanal po mai ya mbula esala nini etambolaka soki te ezomata ti kuna likolo tala bourgmestre ya commune ya Nsele papa batala nano likambo ya ba erosion oyo awa na quartier bibwa singainga po ekomi pasi pe mawa mpo na population oyo bazalaka kotoyo en tout cas soki bazwi solution te bandaku na bamapango oyo tomoni lelo awa ekozala lisusu te en tout cas likambo oyo botia nanu mayele po solution emonana seke bien te yingeta Wikili Live.